Batata, bamama, bandeko wa bolingo, mbote na bino mpe boye malamu na emission na biso Tososola. Tososola ezali moko ya ba emission to programme ya mayangani na Politique TV. Tososola ezali presente epai wa bino Patrick Tshimanga, tata mayangani, mwana ya mama Christine Kalanga. Lelo tozokende na kososolisa bino nto kososolisa yo moto ozali kotala ngai, motangisi na yo ya malamu na vie. Tozokende na kososolisa bino motangisi na yo ya malamu na vie. Ezali bambeba na yo osalaki mbala ya nsima. Yango nde motangisi na yo ya malamu ya vie. Mpo yo ozwa succès na mission na yo na mokili oyo, esengeli na yo ozala na focus na ba goal na yo nto ozala na focus na ba objectif na yo. Esengeli na yo opesa bokebi mingi na ba objectif na yo nto ba goal na yo. Biso nyonso na mokili oyo tozali na ba talent ya ndenge moko te. Tozali na ba boyebi ya lolenge moko te. Kasi biso nyonso na mokili oyo tozali na ba opportunite ya kodevelope boyebi na biso nto kodevelope ba talent na biso. Okoki kochange futur na yo te, kasi okoki kochange bizaleli na yo, mpe solo bizaleli na yo ekoki kochange futur na yo. Motangisi na yo malamu koleka mbeba osalaki mbala nsima ezali te. Mbeba oyo nto oyo biso tosalaka na mokili to na bomoi na biso, yango nde motangisi na biso malamu ya vie. Esengeli na yo koyeba ke, nto esengeli na biso banso koyeba ke, Nzakomba nto Nzambe asungaka kaka bato oyo basalaka makasi, nto asungaka kaka bato oyo bamipesaka makasi mpo na ko atteindre ba objectif na bango ya vie. Principe wana ezali nango clair. Nabanzi ete bososoli. Mpe nakei na lombango na kopesa merci na ingenieur ya mikolo oyo Cristiano Tshimanga, sakana na ba image. Mpe tomonani mbala nsima na emission na biso Tososola. Merci beaucoup, goodbye.